kaka kokanga liputa te. Bomama eh, bomama oh, bomama eh, ezali kaka kokanga liputa te. Koyoka na pesa na yo na pokwa bana balio una fois message batisa maison. Nabengaka yo papa lokola nazanga baboti. Loboko esimba nga na loketo lelo ekangeli nga porte. Ige ondimi nga na nyokwama na bolingo na yo e eh. Jolili atala ige pulusi bolobelanga eh, natindeli yo maloba ke nga nalingi yo e oh, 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 Denis Betumbe oh, oh, oh. Mama pardonne oh, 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 mama bana nanga na morceau moko ya arc-en-ciel bimaka ekanga mvula elembo nini etiki po ekanga mpinzoli natikali nanga lokola mwana soso oyo balei mama na ye. Très très heureux d'être devant vous, chers internautes. Bienvenue dans votre émission Pyramide culturelle sur DKM Flash Télévision avec le vôtre Christian Tongo, le tenant de la presse, qui est devant vous pour présenter cette émission. Je dis aussi un grand merci à tous les abonnés de la DKM Flash Télévision, vous qui continuez toujours à nous faire confiance. Et nakolaye kaka, nakoyemaka toujours ba vidéo na biso. En tout cas, nous vous disons vraiment un grand merci pour cette fidélité. Oyo bozopesa na DKM Flash Télévision, banda DKM Flash Télévision et banda. En tout cas, bopesa biso kaka toujours elengi wana, bopesa biso toujours penza esengo wana, et biso tozongisa toujours à sincère et pas na bino. Et en vous disant vraiment un grand merci pour la fidélité, pour la nyonso, surtout vraiment vous allez kosala na DKM Flash Télévision. Là, je profite aussi de saluer bah, oyo pe ba soutenaka nga de loin ou de près. Là, je vois Lucien Ntingi, hein, motema Bebeline Luvuezo depuis Paris, et Gigi Mama na Gilesia, hein, Wivine Ntingi, la grande dame de Paris, ba obiende mokonza ba mama Château Rouge. Na peso pena ba mbote na yo siko zali Mireille Luyeye, et na bosani yo pete les docteurs, hein, les docteurs des docteurs, les docteurs Intello, les docteurs ya Bogar, docteur Christian Kakula coach, na bosani yo pete ya pe yango wana, et sans oublier mon vieux Papi Bilama, le grand douanier, ya yo pe yango wana vraiment. Et je peux pas commencer cette émission sans pour autant dire aussi un grand merci au propriétaire de cette chaîne, le boss des boss, c'est David Kanyama, hein, on a bien appelé Kanyama Béton, motema ya maman Mami Kinda, hein, la maman des garçons depuis les ISA na Dallas Texas, na PCP Bambote na ye, et derrière la caméra aussi, je salue la réalisation de Dieu merci Mayemba DM Vision, c'est lui qui assure vraiment la réalisation de cette émission. Sur ce plateau, je reçois Rossignol, Rossignol, artiste musicien, oyo pe, et aza ko œuvrer na domaine ya musique, toyebi ye esika abandaki, et lelo esika pe azali, toko découvrir yango lelo na kati ya pyramide culturelle avec Christian Tongo, le tenant de la presse, et chanteuse moko ayembaka bien. Boko découvrir pe ba talent na ye mosusu pe awa na kati ya émission. En tout cas vraiment bo zapper te, bolanda ye malamu malamu, bopesa ye pe chance et pour que a évoluer pe bien na domaine yango musical. Il est déjà à côté de moi, si Dieu merci Mayemba et aza même esprit na nga okofungola déjà champ pour que na recevoir invité na nga ya lelo. Bonjour Rossignol. Bonjour les ténats de la presse congolaise. Boni. Bien. Ravi ya komona yo, content ya koyamba lelo na kati ya DKM Flash Télévision. Merci beaucoup. Vraiment ndenge nayebisi ba fidèle internaute, ba oyo mpenza baza branché na kati ya DKM Flash Télévision. Nazalaki na plaisir ya koyamba lelo, bato ebele mpe ba découvrir mpe Rossignol na kati ya DKM Flash Télévision, parce que les gens peut-être bakoloba Rossignol nde nani, Rossignol auti wapi. En tout cas Rossignol aza moko mpe oyo mpe aza koevre na domaine musical, aza mpe na parcours na ye, mais to découvrir yango awa ensemble na kati ya émission na biso. Qui est vraiment Rossignol? Rossignol, de son vrai nom, Kevin Bindanda. Rossignol, aza chanteuse moko boye de charme, la voix angélique. Ouais. Rossignol, chanteuse moko, la voix angélique, mais auti wapi, abimeli wapi, abandi musique yango ndenge nini? En bref, toyeba mpe nanu parcours na yo musical. Merci beaucoup. Rossignol abandi avant nazalaki Kevin. Nazalaka Kevin ma nakoma Rossignol na musique. Avant nazalaki choriste na chorale catholique, chorale Tamba. Na évoluaki vraiment wana, nasali 10 ans na chorale Tamba, ma chorale que j'aime beaucoup. Ata na kiwa bino bosa na chorale wana te, na encadrement ya malamu oyo ba portaki epa na nga. Après la chorale na saleraki na groupe moko boye Kento Bakaji, na groupe ya basi basi, wana na omona ba Rosetti Mampuya, na omona ba Bénédicte Mwanda, na omona ba Melichou, ba Bénédicte, ba Fiduswa, baza vraiment ebele. Après Kento Bakaji na ye na les abeilles de miel de sang oyo naza lelo. Merci Kevin, ndenge mpena otracele biso un peu parcours na yo. Toyebi yo obandi ndongo olobi na église catholique na chorale Ntamba, osali 10 ans na chorale. En tout cas, c'est pas aussi donné à tout le monde koevre na kati ya chorale. Pe toyebi mpe mingi mpe ba grand chanteur babimaka na ba église catholique. Oyo la plupart mpe toyebi soki olandi parcours na ye alobaka kaka non, na banda musique na ngai na église catholique. Et puis toyaki koyeba yo epai ya président Louis Onema, que je salue aussi, na Kento Bakaji oyo ezali 100% femme, basi oyo baningisaka, basi oyo batika sango par-ci par-là. Toyaki komona yo na Kento Bakaji et subitement tomoni yo kokite Kento Bakaji. Yango lelo na DKM Flash Télévision tolingi tomeka mpe toyeba cause ya départ na yo na kati ya Kento Bakaji, c'est dit à quoi? Cause ya départ na nga na Kento Bakaji, c'était juste que na sepela na ngai sute na continuer na bango. Na Kento Bakaji, pour quelle raison? Ba raison eza ebele na koloba bango boye te na émission, mais nga moka nayebi. Kevin, tout cela va bien. L'autre to éclaircir ba internaute, ba fidèle téléspectateur ba Hollande biso, pardon, sikoyo na kati ya DKM Flash Télévision. Kento Bakaji eza école munene. Kento Bakaji eza école de formation. Hein, oyo ebele pe ba bimi kuna. Mais subitement ko quitter na yo, en tout cas tomonaki oyo tokolekisa yango boye te, fo toyeba mpenza soki okoki mpenza koexplike biso, tosala yango na ata moki songisongi moke, totonga nanu, toyeba nanu pourquoi batalentueuse bakitaka subitement na Kento Bakaji. Onga na koloba et eza te que na minimiser place oyo nauti, parce que wana mpe après chorale nazwaki mpe encadrement mpe na Kento Bakaji et pas président lui Onema, na azalaki na bolingo na biso tout, anda kobenga ba coach bazoya koencadre mpe biso. Yaki koarrive que ba, parce que nga na Kento Bakaji nazalaki vraiment naloba pilier, hein? Figure emblématique. Oh, oui. Ba coach bandaki koya ebele ebele koencadre biso, tobandaki kokota mpe bamaki. Tokokota bamaki, tokendaka peut-être tokendaka mardi, tozonga ti bandako vendredi. Bien sûr que tozali na producteur te, ye moko nde azali manager ya groupe ya Kento Bakaji, mais tobanda kokota bamaki, tokota bamaki, donc bobima boye eloko ya malonga vraiment te et tout. Donc ozonga ndako ya nkie, peut-être mpe mwa nde bainsulte mpe ezalaki, okendaka kuna bana bazokende kosala ba une semaine, bazoya na biloko te et tout, bamama mpe bakomaki kodéclare. À part ça, na évoluaki na nga kaka parce que kuna na Kento bafutaka te, tobandaki kofutama. Oui. Bafuta bino te? Non, non, bafutaka te. Ezalaki kaka soki production moko boye ye. Ndule mpe fonctionnera bongo na production, non? Oui, mais tant que biso tozalaki basi basi, ekoya mpe kozala mpe asala se sacrifier ata mwa na fin du mois, apesaka biso ata mwa quelque chose, non, en dehors ya baconcert. Ouais, mais wana ezalaki nde te. Ezalaki te, tobandaki kaka kozela, ata tosali 2 mois tobetaka te, tovandaka boye. Donc tout, j'ai pas dit que place nazali, naza heureuse, nazozwa nyonso, non, mais nazoloba oyo ngai navivaki na kati ya Kento Bakaji. Mwa ba haine mpe ezalaki, ekoma ya kokota na bachanteuse, vu que ngai nayembaka na ngai, ngai koyemba eza don na nga. Depuis na ngai, nalobaka, depuis libuma mama na ngai, nazalaki déjà chanteuse. Ntina bima mokili, nazalaka kaka chanteuse, ntina kokufa kaka chanteuse. Kevin Rossignol, est-ce que oleka na INA, oleka na école mode de formation oyo eforma yo pour que lelo okóma mpe chanteuse ndenge okomi boye? Rossignol aleka na INA te. Baquestion eyaka mingi, bato ebele batuna: oyima, otanga na INA, osisa na INA? Non, Kevin Rossignol asisa na ye na INA te. Nabotamaka na nga kaka déjà na don na ngai ya koyemba, na voix na ngai ya angélique. Nde nalobaki ke na ntango nakota chorale, na évolué na Kento Bakaji mpe, j'avais eu une formation aussi. Ouais, sans vous mentir, na Kento Bakaji mpe nazwi formation oyo esalaki mpe ke bato na influençaki mpe bato bayeba mpe ke ah, la fille moko bayemba kuna na Kento Bakaji, elle chante très bien et tout, ouais. Donc naleka na groupe, naleka na centre de formation moko te oyo nabandaki kozwa formation ya koyemba, non. Mais na Kento Bakaji, toyebaki baprojet ezalaki ebele, parce que bokomaki déjà koréaliser baclip oyo mosusu mpe tomoni lelo mpe etikali elongi na yo mpe ti lelo mpe eza kocircule wana. Est ce que kokata projet wana na katikati directement epénalisaki yo moko te, président Lio Onema te, mouvement te? Tosalaki nanu clip moko oyo toyembelaki docteur Gingombe, aza na Afrique du Sud, que je salue aussi. Clip wana nde yango wana ebandaki koleka, à part baconcert oyo tobetaka. Na première concert tobetaka na Halle de la Gombe, nde yango wana mpe ebandaka koleka. Mais wana ezalaki kaka banzembo na biso moko. Clip nde tosalaka ezalaka ya docteur Gingombe, aza na Afrique du Sud, oyo nasalaki mpe vocal moko wana ya biso bolingo, plaisir à danser. Kingombe, yoka moninga kolela, ah, ah, ah. Lolanga na motema na yo, mitema milingani, bakabolaka te. Gingombe na nga, ah. Lolanga na motema na yo, mitema milingani, bakabolaka te. Donc nasala vocal wana, ezalaki vocal moko emarkaki mokolo nzembo. Malgré tout, j'avais, nazwaki eloko te. Donc ouais, na eloko te na nzembo wana? Non, nakokosa te. Ata 10 $ apamba oyo bapesa yo te? Donc naloba, bapesaka biso ba 10 $. Oh. Mais donc cité mpe 10 $ moko? Oui, 10 $, mais voix na ngai eza na valeur ya 10 $ te, tu vois. Koloba boye. Nzembo wana etikala, ekotikala de génération en génération mpe ezali. Eza na promotion. Oui, etikala déjà. Nga nazwaka 10 $, donc na perdra. Donc pendant tout ce temps tu as passé na Kento Bakaji, eza na avantage moko te ozwi, eza na eloko moko te leloko olobake non, à part formation ozwi ya koyemba? Mais à ce qui concerne même bon, eloko moko ya valeur, parce que totravaillaka mpo togagner quelque chose, donc en ce qui concerne mani, à ce qui concerne dinero, donc kuna bénéfice moko te ozwi pendant tout le temps osali kuna? Non, nazwi bénéfice moko te à part formation, mais en dehors ya formation, nazwi bénéfice moko te. Voilà, fidèle internaute, nayesaki bino toza na Rossignol. Rossignol aza moko ya bachanteuse ya République démocratique du Congo oyo mpenza azalaki koévolue na kati ya groupe Kento Bakaji 100 femme oyo toyebi. E lelo andimi atrace na ye chemin na ye côté mosusu, vu baréalité oyo ye amoni, oyo ye atracele biso awa. Et j'espère vraiment bolandi yango malamu. Mais pour que asepelisa bino bainternaute oyo boza branché na kati ya DKM Flash Télévision, pour que esepelisa vraiment Christian Alondo oyo mpe azolanda ngai, esepelisa mpenza Francine Simpi, hein, mère France, grand prêtre, mère mama Lourde, mwasi Nzambe oyo mpe alela mpe Kevin, amona mpe bascène ya Kevin ebele ebele. Donc esepelisa ye vraiment na nzembo ya bomama. Bomama esala bena plaisir na bamama nyonso tu ya poto, hein? Bamama nyonso tu ya poto, je vous laisse découvrir cette chanson Bomama ensemble avec Rossignol. Merci beaucoup, Maman France. Je te salue aussi. Nayebi qu'après émission, peut-être moi MPC Zala. Bon maman, eh, bon maman, oh, bon maman, eh, ezali kaka kokanga liputa te. Bon maman, eh, bon maman, oh, bon maman, eh, ezali kaka kokanga liputa te. Balobaki basi baponaka mboka te, eh, po bisika nazali kena ezalaka te, kasi biso tolobi te basi baponaka mboka, po bisika tozali kena te ezalaka yango. Basi totema na bokasi ya mama, tobanda mpona ekolo yango. Basi totema na bokasi ya mama, tobanda mpona ekolo. Bomama, eh, bomama, oh, bomama, eh, ezali kaka kokanga liputa te. Mosala, mosala mayele, kenda batela nzoto na tongotongo, nabemaka koluka na pesa na leo na pokwa bana baleo. Une femme sage bâtit sa maison. Ngai nabetaka mindele mpo bato basepela, ngai nabetaka ndembo mpo bato batonda na esengo. Non, la maman na Richard, nous disons non à toute forme de violence faite à la femme. Mwasi azali moboti ya mobali, mwasi azali mosuni ya mobali, azali mopanzi ya mobali. Mama Afrika, lokomo nango okabi yango na nani? Car la femme est une sœur, la femme est une sœur, la femme est une mère qui supporte tous nos caprices. Car la femme est une sœur, la femme est une sœur, la femme est une mère qui supporte tous nos caprices. Voilà, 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 c'était là Bomama, Bomama penza esepelisi mingi mingi. Mais en France, oyo azolanda biso, Francine Esimpi, esepelisi Christian Londo, eh, esepelisi mpe mon vieux Papi Bilama, le docteur Christian Kakula mpe asepeli nango. Et kokota no na Les Abeilles de Miel de Son, c'était comment? Est ce que c'était facile? Miel a accepté omba moko na orchestre na ye? Pour moi, c'était facile, hein. C'était facile parce que mon président Miel de Son a retrouvé lisusu mama Abeti Masikini pembeni na ye, mama Mbiliabel pembeni na ye, oyo abanda koluka depuis longtemps, a retrouvé susu Cindy Le Cœur pembeni na ye. Donc ezalaki mpena un grand plaisir mpo na ye ya koyambanga vraiment na Les Abeilles de Miel de Son. Elongo na bamusicien nyonso, bachef bayambaki nga vraiment malamu par rapport ya travail na nga, na test na nga, na voix na nga et tout. Et baorchestre eza ebele, pourquoi choix ya Les Abeilles? Pourquoi choix ya Les Abeilles? Parce que Miel de Son aza professeur. Il y a aussi beaucoup de professeurs na musique, baza na bango, mais oyo nga namonaki ezalaki Miel de Son. E na lisungi ya papa na nga Jolili Atala, cher ya nonce depuis Londres, ye mpe mutu aaidaki nga, apusaki nga naadhérer na Les Abeilles de Miel de Son, parce que amonaki vraiment Miel de Son aza professeur par rapport ya mosala na ye, ya elobeli na ye na émission, ya kondima mpe bamusicien mosusu quoi. Ouais, aza vraiment humble, un président moko sans complexe. Est-ce que tu es vraiment contente de travailler ensemble avec Miel? Ouais. Esalaka mpena babien? Ouais, esalaka babien makasi, surtout soki toyemba na ye, tosala baduo, esalaka vraiment bien makasi. Ndeti duo ya nzembo nini oyo akasu boyemba na ye, osanta mpena bachair de poule ebima? Eza na chanson oyo ya biso moko, single na biso oyo tobetaki na président, oyo eza déjà bientôt ezobima, oyo eza déjà na nzela, je peux dire. On tosala na ye bachœur, oh, donc esala ezalaki vraiment waouh waouh makasi. Donc na ingénieur de son azalaki très content et olobaki non, la fille, vraiment, ezali todédier yango na maître Ige Pulusi Eka, oui. Ah, oui. Ige ozwanga na bomwana, nakolanda maboko mayo e ekala bengaka yo papa lokola nazanga baboti, loboko esimbanga na loketo, lelo ekangelinga porte. Ige ondiminga na nyokwama na bolingo na yo e sala ozonga, mikolo ezoleka ebele e sala oye Rossignol akomi kokondo. Ige Pulusi enelinga na bolingo nga nakosuka wapio, tolili atala kotelanga olele, tolili atala. Ige Pulusi bolobelanga bolingo pasi, bolingo etumbue, bolingo souffrance, bolingo ya motema. Ah, potenga naloba yo, oh, bolingo ya motema. Ah, bolingo ya motema. Ah. Rossignol. Hein? La voix angélique. Tu chantes comme une rossignol. Merci beaucoup. Nzembo eza vraiment mpona bolingo na sur bo comprendre déjà thème nde ezoloba nde noyemba ezaki mwasi aolela bolingo na ye pa maître Ige Pulusi. Donc ntango eyindeli nga na olela, eyindeli nga na bolingo nga na kosuka wapi? Donc Eka Pulusi aboyi nga. Wana mpena tozwa yango mpena nsima to mpena tomona mpena en exclusivité single yango mpenza wana mpe tosola yango lisusu. Mais lelo eza mpena lisolo mpena tobeta Rossignol. Lelo tomoni terrain eza koyinda, bachanteuse bakomi tellement mpe oyo mpe baza mpe, donc soki mpe atelemi mpe atelemi mpe. Lelo komona bachanteuse oyo baza lelo na terrain ezobangisa te? Oh, bachanteuse baza na terrain, pour l'instant nayebi no chanteuse moko te aza na terrain azo cartonner. Tika boye. Ouais, malgré non nga nabimisi na ngai eloko te na marché, malgré non peuple congolais ayoki nga te, mais na miniti oyo naza na nga moko non na voix féminine, hein. Naza na nga moko à part Maman Biliabel que je salue, Cindy Le Cœur que je salue aussi, Barbara Kanam, à part bango, donc naomona nanga sungu te. Otangeli nga Barbara Kanam, otali nga bamama Mbilabel, otali nga bamama wana, bamama na biso oyo mpe basala mpe mingi mpe na musique na biso. Mais totya sikoyo kilelo eza mpe na batete oyo mpe babimi nga na okamwa. Soki olobi ozoyoka te, mais tika nga nasunga na ngai yo. Soki toke na ngambo ya Igebi na filet, aza mpe na chanteuse moko bene. Soki toye na la team Wata, eza mpe na bachanteuse mpe oyo mpe baza mpe koœuvrer mpe. Nayebi te soki osalaka semblant ou comment. Toza na Jack Love, toza mpe na Lise. Lise oyo azalaka kutu danseuse, mais Lise mpe akoma oyemba. Komona bango lelo na terrain, Kevin, tozala mpenza bato yo oyoka bango te? Mais putain quoi, donc naseka mpona na kanda te. Osekso Makasi. Na ndeni? Oh, na kilelo vraiment naomona kaka grande sœur nanga Cindy Le Cœur, hein. À part Cindy Le Cœur, na kilelo naomona su mutu te. À part Rossignol naomona su mutu te. Oyebi bene te? Aza suna nayebi te. Bene chanteuse abi na filo, oyebi te? Oh. Nene. Nayebi mpe bango nyonso wana te, nayebi mpe te. Bakombo ozotanga, bakombo ozotanga soki banani wana, nayebi te. Jack Love na la team Wata. Non, nayebi mutu te. Parce que ozwi temps kolanda Miange Midemo, ozwa mpe na ota mpe kolanda mpe baorchestre mosusu mpe. Rossignol alandaka mingi. Moto akoportele nga un plus. Donc oyo akoportele nga un plus te, na olande nde neti Cindy Le Cœur, soki naoyoka ye, nazwaka déjà moi un plus. Mais na génération, bandeko na yo, baninga oyo baza na terrain lelo mpe babimi mpe, mpona bango kozwa un plus te. Ben chante bien, Jack Love n'en parlons pas, Lise. Soki oyebisanga, mpo na bango ozwa un plus te? Nayebi bango nano te. Siko nazwa un plus ndenge epa bango? Jack Love oyebi ye te? Non, nayebi. Ah, Kevin Rossignol, tika boye. Les tenants de la presse, naolinga vraiment na émission na ngai tolobelaka beaucoup plus oyo etali ngai na orchestre na nga. Ah ouais. Mais baquestion mpe actualité esalaka mpe quand même bien, mpe tobeta mpe lisolo. Bien sûr que oui. Ekomanke te, mais faut tuna nga mpena babiloko moko ya bagrand, ya bato baza mpena likolo, parce que toporta un plus na bato déjà bayebi, baleka déjà wana, bayebi ba, donc bayebi bapasi, babisengo, tout. Nakozwa un plus pa na ye, pa Cindy Le Cœur, nakozwa honorable, talaka babengaka honorable, nakozwa un plus epa na ye. Mais bandeko mpe baza mpe na terrain mpe, okobwaka mpe mwa lisu mpe otalaka mpe oyo mpe bango mpe bazosala, kozwa mpe mwa mayele mpe à travers mpe baninga. Pour l'instant naza na ndeko te, naza na ndeko te. Bandeko nanga, batete Mindanda, bachristian Mindanda, baaristote Fukasweka, baalush Kabena. Boga kuna mpe re na ye? Nayebi te. E Nzambe na ngai ye! Rena mpe aye, donc Rena mpe oyebi ye te? Nayebi te. Ouais, nayebi te. Kevin Rossignol, momba solo oloba wana? Oui, nayebi te. Merci, fidèle internaute. Toza na Rossignol, toyesali bino mpenza, tokosolola na ye mpenza. Mais Kevin, lelo tozomona baorchestre ebele ezovoyage, bazokende par-ci par-là, voire même baÉtats-Unis e bapays ebele, Europe. Mais ezodérange yo te komona na Les Abeilles ata même voyage moko ya Angola no okomi te? Edérange yo te? Tieka Angola kaka na Lwanda, topesi bango babondia na bango. Donc, pour ton information, bientôt là, nakokende Angola, tokende Angola, Les Abeilles des Miel de Son, bientôt là, tonyata mabele ya Angola, quoi. Baninga oyo bazovoyage, bato baovoyage, baorchestre ezovoyage, wana eza selon nini? Selon bapréparation na bango, selon makambo na bango, selon baambition na bango. Biso mpe ya biso mpe, ntango eyaka, toyebisa mpe mutu te. Donc toya kaka na epai na bino, bachroniqueur, bajournaliste na batele, topesa mpe, tokolance mpe baprogramme na biso. Ouais, toyelaka na mutu te. Donc président nanga vraiment, ntango na bake, un président sans complexe, il faut ndima, parce que toyelaka na biso na mutu te. Ouais, eza nango compétition, eza compétition bien sûr, mais eza pena compétition te, parce que so totali bayemene ya bapapa Wemba, badef Defao, bazalaki mpe bamusicien, non? Bawelelaki mpe te, basalaki musique na bango ndenge ezalaki, malgré bazalaki ebele na terrain. Muna moto anda osala makambo, anda olanda makambo oyo aye e na ndenge elo bakoti na mabele. C'est pas dit que soki lelo président moko ya orchestre akufi, président nanga Miel de Son mpe akufa. Non, c'est pas dit que so bango bavoyage na bango, biso mpe tokende, tokende Dubai, tokende na nini, porte à porte, soki nini, tokende kotumba banzoto, tokaba banzoto mpo tovoyage. Non. Porte à porte. Non, Rossignol ozeli, naza malembe, naza posé comme ma voix. Bon, bon, sentir bino mo que quand je chante, je suis très à l'aise. Nasala ba fausse note te. Nasi bato bayebi musique, baoyoka. Soki ba bazwi litoyi ya oyoka vraiment, batie mpe na Rossignol, batie ba oyo ozotanga wana mpe, omona ke bato bayebi musique baozwa Rossignol, parce que naza chanteuse. Bon, nasala ba fausse note te. Donc, parmi babene, parmi ba, ba Jack Love, balise, baotanga mpe Rossignol na kati. Question ezala munduki te, Rossignol. Baotanga nga. Baotanga yo, voilà. Donc baotanga mpe Rossignol. Mais depuis oza na Les Abeilles et pas président Miel de Son, ogagné déjà nini? Baavantage nini omoni oyo eza ke tu dis waouh, donc nga mpena awa ntina ti? Premièrement, eloko oyo na gagné nanu eza nanu formation, koyemba ensemble na bagarçon, c'est pas facile, hein? Ah bon? Donc c'est pas facile ko koposer voix na yo. Bagarçon batelemi so, namoni Mboshi atelemi wana, moto ya likolo, ténoriste na biso wana, ntango atelemi wana, Rossignol mpe aza moto ya likolo. Donc il faut naluka eloko moko boye napose po ebima différent nga na ye. Ocomprendre? Baformation wana nyonso nazwi yango epa Miel de Son. Ouais, baavantage na nga déjà eza yango wana. Avantage na nga mosusu ezali que naye groupe sika, nasali pas même une année, pas même 4 mois, 5 mois, mais na voyagé, nakendaki Lubumbashi, namati mpe avion oyo bato mosusu mpe banda babanda musique no bamata avion te. Mais ngai na Les Abeilles déjà namati avion na confiance wana bapesaki nga, parce que akoki mpe kotika nga, non, akoki mpe koloba ke aza nini na nouvelle, atikala na biso tokende. Mpona Afrique du Sud okenda te pwani? Afrique du Sud. Ah, comment on va il y a santé, parce que mon président, il était capable de revenir en Afrique du Sud, vu que nazalaki santé ezalaki bien te, aboyaki ke azwa azwa mwa barisque moko boye, ke moni ke toza bafamille. Soki lelo problème ekweli nga na kati ya orchestre, ye nde moto akozala à l'auteur, non? Ouais, yango aboyaki ke azwa risque ya bongo. Natikalaki mpona traitement na nga et tout. Na ntango bayaki, bayelaki nga mpe bacadeau na nga, bayelaki nga mpe oyo bakokaki koyela nga tant que leur chanteuse, leur sœur, donc. Rossignol, est ce que na famille ezalaki mpenza facile baaccepte oyo adhérer Les Abeilles de Miel, na esika monene ya bien outaki, oya facilement koadhérer Les Abeilles de Miel de Son? Est ce que famille mpenza bapesaki mpe chance wana, baencourageaki yo? Famille nanga kutu napesi bino mbote, baoncle na nga bachik tola, baoncle na nga Chache Versas, bamagi Ntiaka, bamabebe Landu, donc bakoko na nga mibale, Zomba, mama Zomba na Tenda. Donc bino nyonso nalingaka bino mingi, bafamille na nga. Bango bayebaka te. Bayebaki te boyeba? Donc bazalaki surpris omonanga directement boye na émission. Bango bamonanga bongo, bamonanga mbala moko na émission ya président Miel de Son, l'émission tosalaki na Numérica ya chez mama Omba Potongo, que je salue aussi. Bamonanga, bamona émission: "Oh, Kevin akomi pa Miel." Esalaki bango mpe bien, vu que Miel de Son azalaki, aza déjà fan, azala déjà fan ya bato ebele depuis Wenge. Esalaki bango mpe bien. Baconseil ka ezalaki azala malikuna. Bengo koko Werrason? Oui, confirmé vraiment. Nga na koko Werrason ko. Depuis kota na makila Wenge ba 12. Nzambe, oui, nga aza koko Werrason. Donc na Les Abeilles ape ope apati pato ozwa mpe 12 na ye. Ah, Les Abeilles ntswa. Donc Les Abeilles goût makasi. En tout cas, et cher internaute, okoba kaka masolo na biso mpenza na Rossignol. Lelo so tolobi na bachanteuse, na bachanteuse nyonso tu oyo basala mpe mosala na bango bien mpe na mboka na biso, nani mpenza kozala mpena idole ya Rossignol? Nakohésite te na koloba ngo, idole na nga vraiment, Rossignol, ezalaka honorable Cindy Le Cœur. Pourquoi Cindy Le Cœur? Parce que quand je chante, soki natie, soki natie baffle soit radio, batie nzembo Cindy, nga na oyemba, donc oloba directement ka eza kaka motu moko. Donc toza batimbre ndenge moko na Cindy Le Cœur. Aza idole na ngai depuis nazalaki une petite fille. Na banda tia kosepela na ye banda kala. Et puis nalobaki ngai il faut nakóma lokola grande sœur wana, na yemba vraiment lokola ye. Malgré tout, avec le temps, ye akóma dia mwa aokende, mais ngai naza nanu, mais nako soki ata nakomi lokola ye te, mais nakolinga mpe ke namatisa, nazala ata plus ke ye, nabakisa un plus, oui. Mais aza idole na nga. Déjà bokutana, ozomona ye? Non, tokutana na ye te. Okontaka jour bokutana mpe na ye boye farafara? Oui, nakontaka un jour vraiment nakutana na honorable Cindy Le Cœur. Nini ya ye oyo osepela nango, oyo Donc ata soki ovandi eyelako morceau nini asimbi yo Carla ti lelo? Morceau asindi nayokaka ti lelo, eza nango ebele, mais oyo nalinga mingi eza nzembo oyo bayemba na Kofi, oyo ya sika, "Natindeli yo maloba epai ya tete, natindeli yo maloba kenga nalingi yo e oh, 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 Denis Betumbe, oh, oh, mama pardonne, oh, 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 mama bana nanga", na morceau moko ya "Arc-en-ciel bimaka ekanga mvula, elembo nini etiki po ekanga mpinzoli, natikali nanga lokola mwana soso oyo balei mama na ye na bonane". Secret mongongo no ezala nini, Rossignol? Secret mongongo na nga ezalaka prière. Le prière motelamba mongongo no. Donc bango chaque jour, soki eza na eloko moko Nzambe abakiselaka motu nyonso chaque jour, epai na nga ezalaka voix. Donc Nzambe abakiselaka nga voix. Donc nasi oyoka nde naoloba, naza na rhume, mais quand je chante, omona rhume wana eza te. Donc eza na eloko moko oyo napesaka Nzambe merci chaque jour, na ndenge abakisaka un plus na voix na nga. Nazalaka te ke ndeti bato mosusu bazala 2 jours, 3 jours oyemba te, o na cassure, voix eza bien te, tout. Non, yo arriver, mais soki nakomi liboso boye ya spectacle, nakomi liboso ya podium, il faut nayeba. Ndenge omonela baorchestre nde tookendele lelo, orchestre nini mpenza oyo eza mpena na succès lelo? Orchestre eza na succès, eza kaka orchestre ya Nantes, ya Fally Ipupa, eh. Victime. Eza kaka ya Fally Ipupa. Pourquoi choix Fally? Ah, kasi orchestre ezobeta mikolo, ezobeta na moment oyo, eza kaka orchestre Fally ti. Nayebi te soki bocontredire ngai. Selon oyo. Ah ouais. Mosusu eza te? Te, à part président nanga Miel de Son. Préambule ezobeta, ezobeta, ezobeta vraiment. Bafidélité zéro ezali wana, bato bazoyoka yango, bazoconsommer wana. Mpe nazo insiste susu na baabonné, na bato tu balingaka les abeilles de Miel de Son, balingaka mon président Miel de Son, oyo balingaka Rossignol, baconsommer vraiment Préambule, bayoka batitre eza wana ebele, bamélodie ya bien makasi. Donc en attendant single na biso ebima. Merci, Rossignol. Tozo se séparer vraiment, kala te wana yo, mais question soki ya suka nango tuna, parce que oza mpe liso ya Miel de Son, oza oyo mpe ayebaka mpenza baprogramme ebele ebele ya président, ke président lelo aleka na émission, na mission tel, président lelo osala boye, ozongisa boye. Mais l'autre fois na émission moko tolandi président na yo Miel de Son, koloba Robinio Mondibu aza musicien te, aza DJ, parce que musique na ye correspond à celle des Ivoiriens, parce que toyebi Ivoiriens baza bato badécalé, décalé mingi, eza mpenza domaine na bango. Est ce que tu es d'accord na maloba ya président na yo? Ah, ngai nakoki kokota te na ba na donc na ba naloba ndeni na ngai, akoki kokota te na ndenge président na ngai alobaki ke moto otangi nkombo soki aza DJ, soki ndenge nini wana wana mambo wana, ngai je ne peux pas entrer dans ça. Bitumba banzoko yo okota? Non. Merci, merci Kevin. Kevin, akimi na ye bitumba banzoko, atikeli bango banzoko babunda, bango na bango. En tout cas, c'était vraiment un réel plaisir ya kozala na yo lelo na plateau, tosola, tosola boye. Masolo yango ekeno ndeni? Masolo yango eke vraiment très bien makasi. Na s'attendait te ke na koloba makasi boye. Nayebi te, je parle trop. Non, tu as bien parlé. Merci. Donc c'était bien passé. Tu parles bien, tu poses très bien tes questions et tout. Voilà. Ouais, c'est bien. Eza comme baprogramme ya les abeilles de miel. Et bainternaute, bafan nyonso tout balingaka la bonne musique ya Miel de Son, bazela mpenza nini? Bafan tout balingaka la bonne musique, bao balingaka Miel de Son, bao balingaka Rossignol, nazo continuer kaka na relancer message mpona single na biso oyo ezoya. Boyoka bino moko biloko ya bien na single na biso mpe toza na deux génériques, je crois deux génériques eza wana. Baanimateur na biso mpe babwaki kitoko makasi. Biso moko nanu tobandi single wana, rumba wana nanu toyebi nano kitoko makasi. Donc makambo nyonso eza nanu bien, makambo nyonso eza bien makasi. Donc boconsommer kaka, bozala posé, bozwa eloko ya bien, bokodécouvrir qui est Rossignol. En attendant single yango, na oloba kaka na bandeli lisusu, boconsommer Préambule. So bobeti kaka na Facebook Miel de Son officiel, bomona batitre tout ekobima wana. Bachanson eza ebele, baromantique, ba singleton, ba Jansi Mayasi, donc banzembo eza tellement ebele. Oyo kutu na interprétera mingi, Secret d'amour, yeyeyeye rabuni, yeyeyeye rabuni, Shilo rabuni, Yosua pasi boye, ata bakanja mosanto ya katoliko akombwaka chapele mbangwe, pasi boye, ata Sara ekomba na zemi alonota kosala avortement mbangwe, mpo nazokoka na nga totikanga rideau ya ndako. Kanisa ndenge tobandaki na bolingo na biso, danse ya rumba tobinaka na bolingo. Lelo nakoka te, nakomi kodekoli, bolingo ekoti mai mai, nakomi obonga bapaya, komi na danse ya bolingo, mpo danse ya bolingo ebongaka bato mibale, soki ya misato akoti, ekomi contretemps, ekoti mayuya, ekomi bololo. Donc bozala biloko ya boye. Secret d'amour eza kati ya Préambule, ouais. Programme na bino eza mpena ndenge nini? Baprogramme na biso eza kaka que chaque mardi torépétaka chez président na Maison Blanche, mercredi, vendredi tozalaka awa na place Kipwanza, na espace ya kitoko ya architecte Daniko, que je salue, architecte Daniko. Donc espace moko bien, terrasse moko ya propre makasi. Donc place torépétaka. Donc vendredi ya lelo eza chaud makasi mpo tochauffaka ya dégâts. Mercredi mpe torépétaka awa. Et est ce que bana poto, bana de partout baza kolanda biso to balandi biso, est ce que président autorisé oyo apesa ata mwa numéro te, numéro na yo, peut-être motu moko obenga yo mpe osalela ata mpe mwa eloko? Nayebi te soki eza permis. Président wanga apekisanga te ke na baémission napesa numéro na nga te. Napesaka numéro na nga. Numéro na yo eza nini? Numéro na nga ezali plus 243 81 99 13 580, plus 243 81 99 13 580. Bato tout oyo bakosepela na nga na à travers cette belle émission, bocontacte nga na numéro wana napesi. Merci. Merci Kevin, merci aussi de m'avoir accepté. Naya vraiment kosala na yo émission, en tout cas ça me va vraiment droit au cœur. Je te dis vraiment un grand merci. Merci beaucoup. Qui commence bien, finit bien, c'était vraiment un réel plaisir. Pardon, ma bande des hein? Mabanga tala kutu na kati na émission, ça pourtant na peso ata makeke. Elenge koyembe, donc talaka talaka, oza pembeni ya moto ayembaka bien makasi, donc okoti déjà, ce n'est que normal. Moi, quelques dédicaces vraiment. Biso bana Miel de Son toyembaka kitoko po président ya biso moko nayembaka nao kitoko, donc voilà, quelques dédicaces. Merci beaucoup. Je salue d'abord mon président, mon patron, Miel de Sombora Misara, le professeur de ses étudiants. Biso nde tozalaka ba étudiant na ye, azalaka professeur na biso. Napesi bambote na nga lisusu na Jolili Atala en chair et annonce. Napesi bambote na nga lisusu na les abeilles, napesi mbote na nga na Mbula Makofi, Junior Mokeseni, Sarah Mokeseni depuis France, ma grande sœur chérie, napesi bambote na nga lisusu na mama Raphaël, la miel. Depuis Lubumbashi, napesi bambote na nga na Alvin Belele, Winner Bilumbu, Tete Mindanda, Tete Mindanda, Christian Bindanda, Aristote Fukasweka, Alush Kabena, Yesu na bwake te akoma osilika. Alush Kabena, mon frère Laurette Nganteke, Laetitia Ngaya, Jean Simbaki, Magui Yansaka, baza ebele, Chic Tola, mon oncle, oyo alingaka nga mingi. Napesi mpe mbote na noko na biso wana ya mobulu, noko na biso wana Ilo Pablo, napesi mpe bambote noko na nga, nalingaka bino nyonso mingi, famille na nga mobimba, Delphine Makengele aussi, biso na bambote ebele. C'est la fin de cette émission. Vraiment un grand merci. Na ba bonene surtout vraiment balandi biso. Lelo vraiment na mbela kibino une très belle voix angélique, Rossignol, Rossignol qui évolue au sein du groupe Les Abeilles de Miel de Son. Nde azalaki wana penza invité na ngai ya lelo. J'espère bolandie vraiment malam malam, beaucoup toujours ya kopesa ye confiance, beaucoup toujours ya kosoutenir ye parce que bazali avenir ya musique na biso ya lobi, parce que ba maman na biso, bandeko na biso ebele ebele mpe bazokende déjà, bango nde motu bazoya na relève. En tout cas topesa bango chance, tokonde toujours ya ko pusaka bango bakende toujours en avant et kosala biso vraiment eloko moko ya malamu. Je dis un grand merci à mon réalisateur, Dieu merci Mayemba oyo asali nga nakoma vraiment 555 na bandako na bino, et sans oublier aussi le chef de l'entreprise David Kanyama pour la confiance oyo toujours apesaka ngai waye, Christian Tongo, le tenant de la presse. Papa, je te dis un grand merci et je salue aussi notre mami, mama ni mama, mami Kinda ya opo yango wana, Laurette Kasota na bosani yo te, président Christian Alondo, hein, ya ope yango wana, Sila Lema, Papi Bilama, Christian Kakula, Dr Coach, ya ope yango wana. Bo s'abonner massivement, massivement na DKM Flash Télévision, sans oublier, hein, mon pote depuis l'Angola, et balobi liso à DKM Flash Télévision na côté Angola, Christopher Moke Moke Show, hein, balobi mon pote de tous les temps, de tous les jours, na bosani yo te. On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Quant à moi, je vous dis bye bye.